Bana Kin balobi événement sur événement. Lobi le 19 juillet oyo, Bandal eza ya kobeba na Balari 79. Balobi biso tout okutana wana. C'est mama Bijou Mosi Bidor. Balobi mama oyo avandaka na Poto, amemi Poto na kati ya Kin. Le 19 juillet oyo, biso to na Balari 79, bama na barbaki ya monene, kolia, komela na prix moko abordable. Comédie ya kosalama avec bacomédien na bino na bacomédien na bino, mayonnaise ngambo en pointe, modero totokani pembeni, pede nada pembeni, sans oublier petit na biso ya mwasi Aida. E osuka tokosekisa bino lokola na eloko mosusu. Balobi Balari eza ya kobeba le 19 oyo. E mama na ngai, Okosali nga mpe na kozala. Sans oublier tuke lomboto Nga mpe na kozala. Ensemble, modero, pede nada, tobosani te petit na ngai Aida na nga moko mayonnaise. Tokolata nde teni, tokozwile na teni na kati wana. Danger. Bana Bandal, botonda na Balari 79. C'est vraiment Mosi Bidor, eza nde somo. Naloba te kaka le 19. Oui.